www.casarema.fr. Ezana batu batika yo. Yes. Me nazo sakola pona vina yo. Na zomo na taye koyoko tuna bango lobali susu. Lobali susu. Lobali susu. Na lobi oko voyager na mboka oyo. Oko pota bana na mboka oyo. Bisika ma musu swazolo beza mboka ya pasi. Me yo na mboka ya paso komo na pasite. Passez un partage na yote na sakoli pona yo malade misatu ya liboso mbonge pele ya mi bale ashmolai ya mi l'autre vidéo chrétien en exclusivité tapez www.casarema.fr. Ya Yesu abete la galikolo bakisipe na milolo. Quel anga batu set pesi bango mbote ba millionnaire lobi oza millionnaire. Ah nazomo na ba mususu zo tele makabisika moko to bandela ba koma set. Lukamo tu mususu pesi mbote nanute. Tambola déplacer. Libanda na zomo na binote. Yemsa mutu wano lati kitoko mutu lokola alati koleka ya zati yao. Hallelujah. Amen. Siba loboko ya mutu wana za pembeni. Loboko tala ina misu. Soko boye kotala ye, kotala yo na miso eba ke yenda tonga yo na iglesi. Azotala yo? Yebi say, lelo, yesa mokolo nanga, ya ya e. Tuna ye eskondimi? Eskondimi. Zwa msusu. So kundima naiza mukezwa mutu msusu. Simbo lobo koloba. Lelo, yeza mo. Yebisa ye oza mwana nelaka. Gai, nasa Yebisa yoko suka boyete tokei ngai ya ya e betela Yesu maboko vandi. Oh. Na yambi bino nyoso na kombo ya Jesu Kriste. Boye malamu na kilti tiko tak. Amen. Yebusa faze lelo ndeleluye. Oya botate akome malibanga lelo. Yo kali kambo. Nakati da binso stal muta kozala sterilita kozala te. Amen. Sterila kozala te. Pe bana toko bota ba kozala bana ya pasi te. Bana na yo ba kozala ba kuluna te. Ba kokoma ba depute, ba avoka, ba ingenier. Ba diamater. Bana na yo ba kosombe lo mandaku na mapango. Yes. Come on. Yo kuto komi na aja sano nanta. Ah? Ondi miyango? Yako yebisanga pona nino kimangai. Kucha. Tele mayaka. Pa! Mugisha bakima kayete. Ato kimi suko zongi. Mugisha bakima kayete. Okimi nga poni.
Pona sala ki mabe. Ah, ok, toko solo la pre. Ok. Wana bakolo bali boswa batte. Amen. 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 Hey, e foko ndima. Ndengo dimoza mwana malam. Betele, yo me uzala ki kuna kola. Zonga kuna. Mabena oh. Yenyoso. Mabena yenyoso Yesu alimbisi. Eza bongo te? Na wana za nzembo eza ni. Moyambie. Alléluia. Bino bokozwa baptême e fozo eloko oyo pona ko soutenir campagne salabikamo. Zo ango na $10. Olati yango atoti yango na ndako. Soki demain moni yango ekimi yango moko. Ondimbi yango te. Hein? Yo ma photo anoti yango na ndako na yo. Ya bato ba simbi simbi makisi. Ma demona bango yo bana o visiter yo. Metia ya papa na yo na ndako lati yango. Esprit o yesa di kolo ya papa pe ye li kolo na yo. Yes. Pe o lobi na zo ango felete na sala la ki yango friend. Oyebi eloko nyoso soki eza na kozite. E simba gate. Na oko zwa yo na kabolili yo veste ya $1,000. Mais soki o yebi valeur ya veste wanate. Obana kolata yango atoke iwenzi. Mais soko bimisi mbongo sombi veste wana. Okuta tapuke zola. Oyebi veste oyeza ya. Amen. Amen. Po yebi valeur ya eloko wana. Lipamboli sa cause e okota te. Nana kozwa ngo na $10. Nani? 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 Pasha oza wapi? Tiaka nanda kuna yo. Lata angozo kenda biro. Lata angozo kenda wapi? Biro. Ataba oteka ga te okota. Yoka, mama moko nakutie na changu. Azwi foto nanga atie bisika tekaka. Azolo banzambe mugisha. Mugisha omoni tuzo teka elongo. Lele fona kuzwa wakirie bela tieka wana. Oui. Papa, abisinga papa nazo teka na niveau moko impossible ya kokamwa. Azo teka na niveau moko ya kosala nini? Ya kokamwa. Ya kozwanga $10. Enda so emba nzembo oyo. Yo ondiminza mbe amugisha ya kozwanga. Lelo eza moko lona. Bana ko tambulo zwanga. Ya ya e. Ya ya e. Nakosuka boyete ngai nakosuka boyete ya ya na zamwana nelaka ngai na zamwana nelaka. Na kanisi zwa nazo zelandeyo salambam zwa ngo salambam na komba Jesus zamba pambulai pona ko soutenir salabikamwa zamba pambulai zambe nanga ko zara nayo tina ndako zambo ko salabikamwa na kati ya kampeni oyo pe atikala na ndako nayo ko salabikamwa. Alléluia. Alléluia. Amen. Zoango la tango. Olati. Ozebi zana babatem moko ya kindoki. Memokola lendi na tokosala batem. Ya tikotak. Atoza na malade fetikala na mai. Yo bimi na kati ya mai zo mutu ya sika. Ameneza. Amen. Ameneza. Amen. Ok. Pasha, yo zalaka ti yango na reception. Yo ero kozwa oleki na reception ozu yango surtout bato na kopesa bate mga moko. Haleluya. Amen. Tubeteli Yesu maboko ya bien. Eske zana mutu asepeli koya lelo? Zana mutu asepeli kozala wa lelo? Na ebi batu ya matemoniaj, eza ebele.
ma témoignage est belle, bato ba bikaki, bato ba moni loboko ya nzambe, bazé belle. Mele lelo nenge tobandi salabika matikotak poto bandi yango lelo tuzo clôturé yango na 3 jours na bazat na kuna na campagne na biso kuna na masina na masina na zoki occasion mokolo ya lobby kokuta na plus de 600 pasteurs ya masina to lambeli bango to sombili bango mafanta balie batondi basepeli balobi andenge to lie boy mugisha to yambio na masina. Amen. Amen. Na sima ya wana na kendaki kotala ma materiel auto ko utiliser na campagne. Ma caméra numérique, ma télévision, biloko ma casse auto ko utiliser. Yes. Yo moko ko zala wana oloba no. Biloko na mona ngo période ba mundele ba yaka ko sala campagne nawe. Beta maboko ya bien na milolo. Beta maboko. Postade wana eza na mwinda te, metokozwa ma mituka oba kangaka mwinda likolo, plus de 4 ko pelisa stade mobimba. Oui. Ma kamera oye pumbwaga likolo abato. Oye bi kamera pumbwaga likolo abato. Eh. Yo filme likolo abato. Kila lokola avion. Nde biloko toko utilize. Oui. Oh! Koka mwa. Beta nanu maboko makasi, maboko na milolo. Sokomoni kamera zo pumba likolo na yoko lokanisa helicopter te. Lokanisa te. Eza kamera. Eh. Amen. Amen. Kamera mususu toko utilize koza la satellite. Satellite. Apati ya likolo ya mamundele zo kita tishti masina. Eh. Ezu image. Amen. Nyo salobaka. Eko kisamaka. Ok. Yoti ya tembo gomona. Na hibi ke yotu lejulo ka ha. Ya satellite za ndengene wale za Amerika yona noye biangote memu kola masino komona kamera uno ko ba ha eza nde kuna mina sengi yoko tala likolote po ba umona lokola toza ba mboka terme ba mboka tie na ebisu ya va bata mboka beta kaliso moko tali kote kuno zo ke evangike kotala mingi te. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Podium me cause la 12 fois 6. 12 mètres fois 6. Na mwinda nyoso. Mwinda nyoso toko utilize mokolwana ekute biso $6,000. Ka mwinda. O ganga nini? Wa millionaire te. Eza millionaire. Mutu a gangi abi makilti. Oh. Kilti na yesili. Oyo zoba. O ganga pona $6,000. Tombola roboko nana gangi. Umona kie? Yemso za millionaire mtu aza pembeni. Za millionaire. Kobanga te. Kobanga te. Webi afana kota onzamba yebisinga bato ebele avie kokoma lokola taxi. Amen. Ndengo mataga esprit de mort wana. Mm. Na umo na yoso lemba vyo ba Sikona kende itazini Mwana nanga kenda kuna na agence webisa bangoba pusa tike nanga ta semene zoya. Oui. Na lembi avyo. Na zoka mwa fatiki. Oui. Na bandiko sakola kasi. Sakola. Yo ningi mabele ninga napona sakola. Gana kamo. Yo ndengo kangami na nzambe ya mugisha. Hey. Uko simba makambo na no simba tena vina. Amen, amen, amen. Uko mona makambo mona tena vina yo. Pesanga fire trois fois. Fire, fire, fire. Pesanga fire koleka wana. Fire, fire, fire. Na loba na loba te. Hello. Na sakola na sakola te. Sakola. Tika na zokasyo. Na yebisa yo lilo banzamba onzamba tena mutema nanga. Amen. Na sima ya koloba maloba oyo na kubikisa batu pe bayeba pesi ba témoignage. Boza pre? Amen. Boza pre? Amen. Lelo na kosepela témoignage e ya sima ya maloba ona zolobo.
Lelo nalingina kabola message moko prophetic called the seed of faith. Ebenga miboye. Semence seed of faith. Semence ya kondima. Tell your neighbor seed of faith. Yemse voisin, semence ya kondima. Tell another one seed of faith. Yemse mosusu, semence ya kondima. Tell another one seed. Yemse misa tu of faith. Semence ya kondima. In the Christian life, na kati na vie chrétien, whatever we do, eloko nyo to salaka, you must do it by faith. Esengelo salango na kondima. How are you going to get healing? Ndengene na kubika. By faith. Par la foi. How am I doing the crusade? Ndengene na kosala croisade wana. By faith. Par la foi. I didn't look at the pocket. Natala ki pochete? No. Te. I went by faith. Ndengene na kondima. As a matter of fact. Na de toute façon. When we started the crusade. Tango to bandaki croisade. We had $1,000. To zalaki kaka na $1,000. On a church account. Na kati na iglesia na konta na biso. But we said we are going to do a $20,000 crusade. Siko na biso to lobina kondi maboye. To kosala croisade ya $25,000. How? Ndengeni. By faith. Par la foi. Say by faith. Loba par la foi. Tell your neighbor by faith. Loba lisusu na kondima. Without faith, kozanga kondima, it is impossible. Is impossible to please God. Kona kosepisa nzambe. You cannot receive a touch of God. Okogite ko simba mepai na nzambe. Unless you connect by faith. Soki okonekte par la foi te. Do you understand? Est-ce que boyokinga malam? If you come, soki oyie. You must come with faith. Esengelo ya na kondima. You hear the word. You believe it. You receive it. Even before you see it. Avant que salama. You know, before a miracle comes, you see it by faith. You must have the eyes of faith. To see your miracle. Now, before you see it, you can't touch it. Even when you don't feel faith, begin to speak to yourself. By speaking to yourself, you are creating faith. I'm healed. I'm healed. I'm healed. I will be healed. I'll be healed. I'll be healed. You are talking to yourself. You are talking to yourself. You are talking to yourself. Yes. Why do we pray? We pray to increase our faith. Prayer grows your faith. A man who does not pray, he remains a baby spiritually. You may be a grown up man, but you are a baby inside. Spiritually, dans l'esprit, you are saying, Ozoloba. Mama pesanga milike. Eh. Mama, pesanga milike. Poza bebe ya molimo. But a Christian, mais un chrétien, who gets in sodier, oyo akotaka na sodier, prays 2 hours, kobonde la 2 heures du temps, reads his Bible, azali kotanga Bible na ye, his faith grows. Kondima na ezokola. His faith is growing. Kondima ezokola. Every day. Every day. Chaque jour. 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 Why do we eat? Pourquoi to liaka? We eat to liaka to be sustained. Ete biso to koma monene. When you pray, soko bondeli, you are sustained. Ozo ya pe monene. When you pray, tango zo bondela, you are giving your inner man life. Ozali ko pesa moto na yo akati bomoi. In fact, dans le fait, people who pray, batoba bondelaka, they live long. Bango ba umelaka sek babu kele mikolo ebele na katra mokili. If you want breakthrough, oye bisoko lingo kende liboso. The way is the knees. Njela ezaleka kama bolongo. Now tell your neighbor. Siko ye bisa voisin ayo. Se niba. Voisin. The way up. Loba voisin. Njela yalikolo. Njela yalikolo. Ezako kita. Ezaleko kita. Na njela nini? Na mabolongo. Na lobi. Njela yalikoleza. Kokita. Na lobi njela yalikoleza. Kokita. Now. Siko. Everything you do, you must do it in
faith. Even when you pray, you must pray in faith. There is also what we call the prayer of faith. Sorry. There is what we call a prayer of faith. Now, what do I mean? A seed of faith. Because life is a seed. Even when you pray, you are sowing a seed. Ozali ko seme. There are prayers which will be answered after 10 years, even when you have forgotten. Chaque jour, il faut que tu te mettes. Pourquoi tu te mets en train de te mettre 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 en train de te mettre. So now, it's what we call a seed. So ndangozokubenga kondima. Now, nothing you can get from the ground. Unless you put it there. Soki nan oloni angote. Let us read Galatians. Tika totanga ngo nakati na mokana ba Galatians. Galatians 6. Galatians chapter 6. Let's see what the Bible say. Ndeseka Bible zoloba. Let's see what the Bible say. Totala nini Bible zoloba. Are you ready for this? Esko za pre pona oyo? Are you ready? Oza pre? Give me amen if you're ready. Pesanga amen so kolza pre. Galatians 6:7. Tolobi Galatians chapter 6 verse 7 mama tangela biso. Can you read for me? Totangi na kombo na Yesu. What does he say? Read, read. Elobi ni tanga mama, tanga. Totangi. Amen. Verse 7 elobi boy. Yes. Omi kosate muto achola kanzambe asuka kamabe nyonso ya salaka yango wana pe moto ezongela kaye français la français micro, passe micro, micro passe micro et pas passe Timothy. Read that après yo limbula na lingala verset 7 na français balobi. Ne vous y trompez pas. Omi kosate. On ne se moque pas de Dieu. Ce que l'homme aura semé, il moissonnera aussi. Wana ezama loba ya mugisha te. Yes. Ezama loba ya zambe. Sokyo loni mbongo kobuka nini? Mbongo. Sokyo loni mutu kobuka nini? Motuka. Sokyo loni esengo kobuka nini? Esengo. Sokyo loni bolingo kobuka nini? Bolingo. Sokyo loni priere kobuka nini? Priere. Priere. Réponse. Réponse. Parce que tout n'a pas à peine bien pour nani nolinga kolona ti. Do not be deceived. God is not marked. For whatever a man sows, so that he will reap. When you sow dollars, so ki oloni dollar, you will reap dollars. Okobuka dollar. When you sow euros, so kobuki bero, like Mama Marie, lokola Mama Marie, you will okobuka pe, you will kobuka euro, bero. If you sow clothes, so ki oloni lamba, they will come to give you clothes. Bakopesa pe yobi lamba. Look at this. Tala. 1 week ago. Semaine passée, I took all my shoes na zwa ki ba sapato na nganyos, and I gave them away. Na pesa ki yango pa ya bato. I gave away almost 9 pairs. Na pesa ki a peu près 9 paires ya ba sapato na nganya ba soulier. I went in my drawer. Na ke na kati sika na bomba ka ba sapato. I took all the case na zwi nyonso of my clothes. Ya bilama na ngai. I gave them out. Na ke ko pesa ngo. And I waited on God. Na bani ko zela siko nzamba. I said I'd by the time we go to the campaign, salary become. Na yebek na rubaki te tangu bisoto kwenye kampanya salary become. I don't need old clothes. Na lingi suti ba sapato yote ya kala na ne babilamo ya kala te. How did I do it? Na salary kiamo pona nini? Did I hear a voice? Na yoka ki mungongo? No. Te. By faith. Par la foi. Amen. Loba amen ya bien. Amen. You know, if you must move heaven, oye bisoto zengele oningi salola. Learn to do things by faith. Yekola kosa la biloko par la foi. Because I know. Pote na yebi.
The word says, God is not mocked. Whatever a man sows, that he will reap. I sowed everything. I gave them away. Everybody took. Then I remained with about two pairs, which I can use for preaching. And then after a week, a person calls me from UK. United Kingdom, na Angleterre. I say, I have shoes I'm sending to Kinshasa. I want you to pick five pairs. Amen. Nani ayoki no mambe. I told the man, I am a pastor. Pastor. You know, I stand people. And I pass on TV. Television. Make sure they are not cheap. Zala sur ke bango, bazali ba miibite. Cheap. Sorry. Make sure the sapato is not cheap. Ah. Zala sur te ba sapato wana, ezala eza cher. Eza moins cher. Ezala moins cher te. Because if you give me cheap things, I will not wear it. Nagolata ngote. I'm telling you. I pass on TV. You must wear something good. You don't wear China. Amen. He said, no, Papa. They are not cheap shoes. They are $1,000 and above. I said, I want those ones. How many? Combien? Five. Cinq. Each sapato, 1000. Donc, 5 sapato est bandé à 1000. 5000 dollars. Ce qui te lobby à 1000, c'est à 5000. Mais ce qui te lobby à 1000, c'est à 5000. Fondation. Oui, ma casse n'est à fondation. Fondation. Ma casse est à Kunyos et à la Ganin. Fondation. Nakosi. Tiens. Bonjour maman, et loco libosozo baloko banagawapi. Makolo fondation. À la tine. Poye bamakasi andako yaza. Et meuble, soit tes andakuya. Est-ce que zandakuya ma belle toya ya si. Soki au bête la fondation. Omoni o zandako et meuble. Oui. Ndozong si bonjour. Bonjour. Soki za et meuble te. Eh, yonin. Yonin. Amaniko gang de la yé. Namoni koto va se peli makasi. Koto mo pesa ngambe ni abena sakolela bino. Amen. Makasi andako ezala nganini? Fondation. Soke za meuble fo fondation ezala nganini? Ya baba. Na za ndako ya sete na za meuble. Na ville ya kiana meuble. Meuble. Il faut fondation ezala makasi. Tout ça la fierté mena ola ki sa makasi ya semence. Semence. Tikaba kabole la yope. Yes. Nalobi tikaba kabole la yope. Nalobi tikaba kotika na maboko na yobi ambe. You should never be deceived. Esengelite bakosa yo. Whatever a man sows, eloko nyoso motalonaka, is what you reap. Yango na kobuka. If you sow hatred, soki osemela en koyina moto, you will repeat. Yope kobuka koyina na wana. If you sow division, so ki o semet division, you will reap division. Okobuka pe division. Don't be deceived. Kozalade kumiko sate. Whatever a man sows, eloko nyoso motakolona, that you will reap. Nde yango akobuka. That is the word of God. Ndana nelilo bananza. You can't change it. Okoko changa ngote. Nakutana mama moko. Eh. Alinga kenda voyage. Mais avant kenda voyage, aye komonanga. Alobi papa na lingina kenda voyage. Me avana kenda voyage na ina semanche nangai. Na lingua sambe la ponanga voyage nangai kenda malamu. Hey. Amen ya bien? Yes. Abimisi $100 atena maboko nanga.
Alobi mama oyo molongo na liste ya bato bakokufa na kati ya vio wana manamoko bazui kombo na ye pa balongoli manamoko revelation ekitilinga mama kokenda te let me tell you tika na ibisa yo disappointments but deception disappointments deception sometimes tango musoso I bless you eza la kale pambo le pona bato musoso what do I say nalina lo banene disappointments okokoza la déçu I bless him. Mais ça n'est pas mboli. So sometimes, tango mususu, whenever you are disappointed, soki okomi déçu, always ask God. Tuna kana no nzambe. What are you saying to me? Olingo lo banine na likamboyo. Do you understand what I'm saying? Est-ce que voyo kina kana zoloba? I was disappointed in Goma. Ngai na zalaki déçu na Goma. I cried. Na leli. But sometimes today when I look at those people, mais lero soki na tali batu wana, disappointed me. Oba pesa nga deception. I feel like telling them thank you. Nazo mona kana nalo bana bango merci na bino. Soki moteleme nga ite. Vraiment soki boteleme la kanga ite. Soki lero nazana ke jasa. Kanga nazana interieur. Merci merci merci. Pomo kenda ki kokose nga makambo. Merci. Na komi ko pesa bango ma merci. Na komi na capital ezaka bino. Mobegana nga na ngoma lero na komi na capital. Merci. So mobegana nga ngate. Merci merci. Bakinwa o na banana na koyeba bango ndengene. Na lingana e bango ndengene. Ezala batu moko kotalo pesi bango. Yes. Lo mame. Oh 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 oh. Hey. Yes. Yoka mubali moka koboya yo. Mobandi kolela. Moko loko so a jeep ozonge pa mbali wano. Ah merci. Soko boya kangate. Na panego lala manzala. Mele una komi kole ma sosi so merci po boyanga. Oh. Ah. Tika kole la lela. Yes. Don't be mocked. Komi ko sate. What you did not sow. El loko yeba kite. El what you did not sow. Oyo olona kite. It can never be your portion. Okokipe ko buka ngote. Robo, robo. Yes. Siko soko yo soka ni sa ukofinga nga wana na koyoka na komi robo. Yemisa mama robo. Ma robo. Robo. Webi robo. Ato beta masasi yangwezo tambole. Yes. Nazo komi fe robo. Afay. Yes. Par foi. Par la foi. Ombo gezate. Robo. Loba ekozala. Ekozala. O bana balali nzalo monte e ko bana na sema ngote e fo balia amen omuni nengeza boy malado e boma ba kokodanga nga pena kokufa ka bongo omuni malado e siri sabatu ye psa te siri sabatu ata e siri sa o so mona batu bakebi tumba batu nyoso bakufi me mutu moko asali nini abiki siko yo za mutu wana amen bamsusu bakeime na famille yo kotikala ya kotela amen Na saya onction a déclaré. Yes. Malade misate bomayo. Amen. Malade aliboso. Age mulai. Age mulai. Yami balembonge bele. Bele.
Yamisa tu boyenge bene. Musomba ekopo mayote. Sita ekopo mayote. Na sakoli pona yo. Maladi misatu. Yalibosombonge pele. Yami bale ashbolai. Yamisa tu boyenge bene. Netela Yesu maboko na milolo. Yobeza yanga eza yanga eza yanga eza yanga. Oh oh oh. So if you sit in church and say, oh, last Sunday I sold. So go lobby in église. Oh, dimanche passé na lona ki. How dare you begin to count the seeds you sow? Pourquoi obani ko tanga bambu mau yozo lona na bilanga? Who told you they count seeds? Nana yebisaga yoke mbuma ya kolona na bilanga balona batanga kango. Every time an opportunity comes to sow a seed. Tango nyonso oy opportunity yepote olona. Forget about tomorrow. Bosana oya lobby. Lona. Understand that today is your day. Siko yeba kagete lelo ezamo kolona yo. To sow. Koya kolona. Your seed in the ground. Nakatira mabele na yo. To sow your seed in the ground. Kolona sema nakatira mabele na yo. Some of you would be dead by now. So subino boko zala siko yo mbere subo kufaki. But because of your seed. Melokola sema sezala ki. You are still alone. Ndeya goza na bomoi. So the witches are asking themselves. Siko bando kibazo kumituna bangomoko. How come we did whatever we could do? Ndengine to salaki oyo nan to salat onyos to salaki. But we couldn't get him. Metozomona aka tozozwa yete. Ndengine. I see the devil telling the witches. Nazomona the devil koyebisa bandoke. That person. Mutuana. He gives seed of faith. Apesa kaba semence ya kondema. So you cannot kill them. Moyebo bomaye ezate. Mama Hape, the wife of doctor. Mwasa doctor. She had attack on her legs. Yes, I like an attack na di kolona ye. And then I asked people to sow a seed of $100. She gonna think that saying about to buy pesa semence ya $100. But she had prayed. Yes, she gonna bond elaki. And the Lord has said, Nzama yebisaki. Today will be your day. Lelo zamo kolona yo. She came with a seed. Aye na semence na ye. And as she knelt down, al fukami. I connected with my hands. Na connecte ye na mo. Yes, I connected na motema nangai. I connected with my hands. Na connecte ye na loboko na. By faith. Na kondema. We commanded the sickness to come out. Commande malade bima. What did we do? Nene to salaki. We mix prayer with seed. To sangisa ki prière na semence. Hey. What the witches cannot stand. Oyo bandoki moye batele mezate. What the witches can't stand. Oyo bandoki bakoki ko tele melate. Is prayer. Ezali prière. Mixed with seed. Esangani na semence na yo. Wana moye batele melango e kozalate. When heaven gave seed. Soki lola yambika ka semence. When heaven gave seed. Soki lola epesi semence. Mokolo lola epesa ki semence. Epesa ki semence. Yakombo ya Jésus Christ de Nazareth. Ekiti awa lokola semence. Oh. Ebandi koteya lokola semence. Semence. Bazu yango ba bomi yango lokola semence. Semence. Ekoti mabele lokola semence. Semence. Amen. Amen. Moi si docteur Pesimbong asima ko semer $100 na swima boko na nga na tiena makolo nga na yebakite mais na sali ngo par foire la foi na lobin doki nyos doki a partir a chodui lelo ezala makolo na souk ya souka azui semence eh a koti chodie eh a sangisi prière na semence na lelo aibisinga na bandipe sport sport bani ko kima mbango très bien. Normal. Amen. Ni ne sauvé. Semence. Prière. Na prière. Mixé en gona. Semence. Semence. Yoko semé awa. Oye kokuta na gona Chine. Oye kokuta na gona Etats-Unis. Amen. Oye kokuta na gona Korea. Amen. Na Korea. Yo tala batu nyo so sunga na vie. Baza lelo. Na kamo. Baza. Te. Zamba linga te yodi. Ko sunga kam mutu te. Sunga ndenzami. Amen. Ero zo sunga mutu wana. Ozo sunga nani. Zambe.
Mais soko sungi mugisho kanisa mugisha ko akobosa nanga te mama okoye pa nanga natuni oye konsala nini ya oye konsala kutu kwaza mutu abosa naka mezamba abosa nagate amen eri akofuta yo akosimba memba tu baya kotika na maboko nayo amen yesu amona te amona ki why do you give God pona nino zopesa nzambe what you don't need eloko yo za nango bosenga te change pourquoi zo pesa nzambe change which remained on the on pundu oye tika lake ba pesa change retour a pundu na zoke na eglise na za dimanche eza na mbongo moko etika lika na fu na pundu omo kenda ki wenzemo retour wana ba pesa ki a pundu wana pesa yela nga na zo wana nde mabonza ah nalo zo pesa ma retour ya ma pundu ya pundu exchange a pundu ya pundu no tolo ba normal Okay, yakao, na lingina pambola yo. Mutu moka yana pambola yo. Yaka na pambola yo. Uboi batuwa pambola yako kutoma pambola. Pambola yo. Yaka. Mama, na pamboli. Osepeli? Na sepeli te. Merci, alobiri yalete. Eh. Timote, na benga yo, kriri Timote, yaka awa. Nazo santi na pambola yo. Ozui moto, tipa nanga. Okomi wanobi, Timote. Zamba yebisinga na pambola yo kenda malamu malamu koko lo baba yebisinga papa wezaga na makisi siko na kumu mikomona makisi esali retour na mtu naye po ezala moto ya pamba na zui po na koma awa siko nenga zotala nga ndeza nenga koro oyo za nini mbongo nini oyo malamu koro ba papa nini obenga po nini Mais au commun, on a dimanche. Dimanche. Semaine moubima zala kite. Aye dimanche. Mokolo mou nene yan zambe. Ame mili zambe descend. Descend. Ce comme esprit a bobo les olob. Soki wana nde nazana ango. Problème est zate. Mais loko na zolob. Erozo pesa. Nzamba talaga te eroko pesa. Mais atalaga o etikali na poche. Erozo pesa. Oye bimi, atali pourcentage, oye moko bombi. Pwa sala. Bibi lobi nakati ya temple. Ba pesa ki mambongo ya minene. Me mwasi bibi lobi apesi nyosu. Me nakati ya bato ba pesa ki, yenda pesa ki ya muke. Me apesa ki nyosu. Nde nzamba telemi ya lobi, mama oyo apesi kule kabango. Nyosu. Apesa ki ya muke me nyosu. Nyosu. Do not be deceived. Whatever a man sows, eloko nyoso matazo lona, that he will reap. Yangonde yakobuka. The church in Nigeria, Eglise moko na Nigeria, has become strong. Ekoma kibe, ekomi makasi. In the whole world, why? Na dans le monde entier. Because they respect tithe. Pona nene batosa kadim. An offering. Pe offrand. When they go to do spiritual warfare, tangu bazoko kende kuna na spiritual. I'm sorry, Papa. When they go for spiritual warfare, tango bazo kende pona ko free combat spiritual. Bakenda ga prayer na masemasi na bango. Yes. Amen. They respect. Batosaka. What they call tithe. Oyo bazo kende ko kende ko sala. They respect what they call offering. Batosaka. Oyo babingi dimpe babingi offering. Let me tell you. Tika na ibisa. They will stop giving in this church. Mokolo toko boya ko pesa na eglise. There will not be miracles. Miracle ko zala sute. You don't hear me. They will say no more Mokolo offering. Offrande zali sute. No more miracles. Miracle pe na iglise ko zala. Because for God to work. Pote nzambe asala. He's moved by our giving. Ye atambola ke longona ko pesa na biso ndenge tozo. And the Bible say. Bibelo bi. Noah built an altar to God. Noah atonga ki etumbele pona nzambe. And he offered. A pesa ki offrande. Offering. Offrande. And then God came down. Zambe ayeko kita sema ofrando wa. And he spoke. Pe alobela kiba. Say, I will not destroy man. Siko alobi na kudetruir batute. Why? Pona ne? The power of offering. Pona nguya ya ofrand. Mwasi ya ndumba. Alobi na zo kenda koluka yesu. Mena kukenda maboko pamba te. Yes. Naza ndumba. Mena kumemele nini. Vina nga nyose za laki ya kindumba. Siko nyoso naza na angweze ya kindumba. Alobi oke ya taze ya kindumba. Mena miminde mutema. Na mimi kindumba te. Alobi na mimi muteme pana Yesu. Biblia lobi aluki na biloko azalaki nango abimisi parfait
ya mutuya ya chair ezana valeur lelo ya $600 a memi angwe ope ya Yesu Yesu atali elateri na ye ayebi oya zandumba yes. Mi atiki ayeti afuka mina makolo abandiko masema kolo na ye asopi parfait pe abujete abandiko loba kitoko amen kitoko pona nini Yesu azotala parfaite azotala nde act ya mutema ya mwana mwasi oyo amen. The 12 bazowela na biloko akolia bazoli ya misuni ngulu ntaba bazoli ya bazofete baba lukaboy batala Yesu bisika fandi ndumba zana se mala moko mokolo nda kolobi bayebani bibelo bi Solomon azwi milu ngombe milu combien milu ilikolo baba monaki pe ba koma yango tito tanga yango toyeba nguya ya kopesa amen ezalaki ya kobomba mate. Ezalaki na kati ya biro te soke ezalaki ya kobomba na soke ezalaki ya kati ya biro tulingaki to yeba ndenge nini moya ko yebeza te amulingana yanga eza kobomba na tika la bongo soke eza kobomba na mais Solomon abimisi 2000 ngombe kati kakakakakaka ngombe ya minene wana 1500 2000 dollars pona nzambe naye a prier kutu te ezalaki na fatigue akeya lali ela lali anja bimile. What do you want me to do? You can say for someone. Come on. Masakana. Oh, come on. Toma. Sakana. Oh, Sakana. Nanzam. What do you want? Avoko my tazin. Rien. Ah, Namuni Kotoko ni mezate. Toma. Yes. Yes. Mwana nangana ebite soki na kozala awa soko kozala na Canada. Meloko ngana zoyebisa yoko kufa millionaire. Amen. Nalobye kokufa millionaire. Okotika na kokufa na mbonge bele. Bino nyoso kosala kananga ba protocole ba nini efomo zo mabala ya biye. Moko ma ba pasteur ba prophète ba prophétesse. Yaka. Oh malade oyo na ye hawa nameka weko meka nani ndima nalobi ndima amen eloko nyoso mutalona gasala ganini apukaka yango Solomon tali mbongo ya problem na ete lobi papa eloko nazo senga pesa nga bwanya sagesse. I release wisdom nazo libere sagesse unlimited oyo eza illimité. I release la libérer financial flow ko flow qui s'amaya finance that will be unlimited oyo is illimité limite ko zalate. It is a curse ezali malédiction to be poor ko zala pauvre as a child of God tokola mwana nanza poverty is a curse bobola yangone la kelema be we must fight it esengele to bundisa with your tithe that dena dim na yo and your seed pe na semence na yo. Maboko aneza nani? Ya Yesu. Beta na yoka yango. Oh. Yes. Bakisa. Bakisa maboko. Bakisa na milolo. Amen. Begin arranging your system. Banda kwa ranger system na yo. Before your pocket is arranged. Avant poche na yo za arranger. Arrange your system. Arranger système na yo. Let it become a millionaire system. Ticket système za un système millionnaire. You cannot operate a poverty system. Okoy ko opérer une pauvreté système té and expect to become a millionaire. Okoma millionnaire jamais. You must operate a millionaire system. Essengele opere un système millionnaire. Before you see money. Avant omona mbongo. Change your system. Change system na yo. Change na mon. Change mechanism. Change. How do you operate a millionaire system? Denge ni opera kana système millionnaire. It's by your giving. Na kopesa. You giving. Kopesa na yo. I can know a man. Na koko yeba moto.
By the way, he gives to his God. Nandengo ya pesa kaipa na nzambi. Epa pesa kaipa nzambi na. Epa na nzambi na ye. I can see a man with love. Na koko mbona mtu abolingo. To his God. Na nzambi na ye. By the way, he gives to his God. Nandengo ya pesa kaipa nzambi na ye. He gives without reservation. A pesa ka sankur eko reserve. Because he knows whatever man sows. Pote aliyebiete loko nyoso mtu akolonda. That he will reap. Ye ako yako buka yango. For them, they don't look at the rain. Bona bango batala kambula te. Do you know the rain? Oye bimbula. Oh, money pe. Oh, sezo toza na kati. Eta sezo ya kozoki sabana na klase. Oh, wana luka mbongo ya klase. Wano komi kotala nini? Mbula. Yo kama kambe kosale mapona yo. Semendo otuzo banda. Nana ndibinza mbe ya tiko taka. E banda mokolo nini? Nalobe banda mokolo nini? Lelo. Okay, bino na kati mokata. Libanda. Ebanda mokolo nini? Libanda ebanda mokolo nini? Ebanda mokolo nini? Nakati ebanda mokolo nini? Ya libanda baleki akati. Lobana bandi. Abanda. Beta makolo na se lobana bandi. Namba tininga na ibisa yo obandi nanute. And the man began. Pe motu yango abandaki. Doctor, you have not seen. It's a beginning. Doctor, nano monete se bandeli. I'm prophesying it. Nazo sakula yango. Why? Because I prophesy, that's my work. Pona nini ngana sakula kawane de musala na ngai. Nini? Uibi français te meoza na Belgique. Ufunguli botiki na Belgique. Koba tuni obandi negeni lobi o. Minomo ibi mangu ya masakulite. You will not. Yo, oko suka na njelate. You will continue. Oko continue. I prophesy. Asakoli. Anointing to continue. Ong so ya ko continue. I said to continue. Ko continue. Let's go, doctor. Yes, doctor. Omoni na sakole la yo. Sakola. On problem na eza. So komoni mbongo. Omitu naga. Eske ko continue boy. Sko nere lo salaka. Your prosperity, prosperity na yo, is meant to continue. Esengeli e continue liboso. It cannot cut. Eko suka na njelate. Never wake up one day. Kotika te ulamuki mukolo moko. Thinking. Obani ukadisa. What God has started. O njamba bandi. In your life cut. Na bomo na yoko suka. That is fear. Waneza kobanga. Fear not. Kobangate. The Lord has sent me to tell you. It will continue. Continue. There will be sustenance. Eko zala toujours continuité. Continuity. Continuité. Kokende liboso. You want that? You want that? Olingi yango? Fanda. Webi na kisha sa ezaba tu babandi akomi quelque part akiti. Eh. Abandi quelque part akiti. Wana nzambe te. Mais ya nzambe koya na continuity. Amen. Continuity. Continuity. Nalobi continuity. Continuity. Obandi na 100 dollars, omati na 200 dollars, omati na 500 dollars, omati na 1000 dollars, omati na 2000 dollars, omati na 5000 dollars, omati na 10000 dollars, omati na 5000 dollars. Continuity. Continuity. A prophesy. Continuity. Continuity. A prophesy. Continuity. I prophesy continuity. I prophesy. Hey, I prophesy. Tikana sakola pona batwa libanda continuity. Bino libanda moza. I prophesy continuity. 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 It will not be cut. It will continue. Eko katanate, eko continue, eko nazenate, eko continue. Ibana pesanga meni abie. Loba, nasakola. Mbutu moko awa Sakola. Mbongo zamba kupesa yo. Amen. Eko kata na nanzelate. Amen. Eko continue. Amen. So kubi masakoli yo ezaya yo. Yes. Zwa ofrand moko. Amen. Pesa yango kombo continuity. Continuity. Kima liboso buwaka ango na share. Yes.
loba na ko continue na kata na kananzela te simba offrande prophétique kima bwa kango likolo ya chair loba vina ngai continue via libala na ngai continue via bana na ngai continue ponza mbapambola ki Ibrahim vina ye continue apambola ki Isaac vina ye continue na sakoli pona yo ngozo kwa ko friend likolo ya share ozo continue oko kata na te erozo kwa ko friend wana kima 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 ozo declare likolo ya friend wana ozo lo ba continuité kubwaka ngo likolo ya share ozo lo ba continuité ozo lo ba continuité ozo lo ba continuité ozo lo ba continuité bwaka ngo likolo ya share Loba vinange ko continue na kokata na kananzela te bozina ye kokata na nanzela te musale kokata na nanzela te atamiza prise ye yo bakolongola yote akomatisa nde yo na moni batozo sale loko wana continuité ezola tayo onkso ya continuité ezo ya likolo ya vina ganga fire fire Betela Yesu maboko na milolo Nalobalobate Nasakolate Nasakoli niveau misatu niveau ya liboso Bible bi abandi ko prospere yo pe na sakoli likolo na yo o banda ko prospere niveau ya mibale Bible lobi a continue ko prospere na sakoli pona yo niveau ya misatu o ko continue ko prospere niveau ya misatu Deza niveau ya likolo Biblia lobi akomi prospere makasi he became very makasi koleka lobabe three levels ilo komisatu The Bible says he began. Abandake. Level number two. Niveau mebale. He continued. A continué ake. Third level. Troisième niveau. Until he became very. Jusqu'à ce qu'il est devenu très. Ce que zolo ba riche ma kokota lolate. Oko tanga yango. Yaza na lolate. Azali. Elobi abandi. Abandi. A continué. A kobi. Ti a komi très. Très riche. Riche. Ah, très très riche. Ba yembi didi kinwani. Ah. Mais yo bako yemba koleka didi kinwa. Amen. Est-ce que nazolo bana ba millionnaire ya lobby? It is godly. Ezali ya bonzambe to be rich. Pona koza la riche. The Bible say, Bible lobby, the love of money Kolinga mbongo is the root of evil. Ezali racine ya mabe. Do you know what it means? Kolingo lobane. When money replaces the place of God. Soki mbongo e remplace sika ya nzambe. That is when it's evil. Wana de komi mabe. But to have money. Kachiko za na mbongo with God. E na nzambe has no sin in it. Wana masin masungo na kate zate. But never let money replace God. Kachiko tika mbongo na yote e remplace nzambe. Don't make money your god. Kokomisa mbongo ezala nzambe na yote. That means the spirit of mammon will take over you. Wana iliko lobete esprit ya mammo ekukanga yo. You know I run this ministry by faith. But you big by na bandaki ministero par la foi. Not by saving. Ezala kenda njela kobomba eloko moko te. You know save that's when you become rich. Who told you? Waza kobomba pote oko mariste nana ibsio. Save, that's when you become rich. Bomba poto koma rich. Those are people who don't have faith. Wanande bato bazana kondimate. What I know. Oyi na yebi. I can give $20,000 today. Na koko pesa $20,000 lelo. And tomorrow I have a house in Kinshasa. Lobi na koko zwa ndako na Kinshasa. Wanande kalkili anzani. Wana kalkili anzani. Yozo bomba. Koma boy, ipona sala di kambo. Oh. Kutu na mbongo zana angwe kokite. Eh. Omo senga loboko ya nzambe kota na kati ya mbongo wana. Yozo bomba. Bomba kasi. Bomba.
On est foko bomba, il foko bomba et pas nzambe ba bomba gaté. Ba bomba gaté. Na bima na seme email, na bombi. Rien. Na zongi na kati ya taxi. Et na komi na ndako mama tuninga mutu geza wapi na lobi na sema lobi nzambe. Mubalo na bala. Azaya ndenge nini? Nini? Bana bako kende kolu ndenge? Ndenge nini? Toko koma na iglesi ndenge? Nini? Na lobi toko luwe taxi. Lobi toko ma to zonga na via taxi lisusu. Non, mon nom est esprit à cause de son nom. Dans le bisela, dans la zone de Mazam, mais pour la Sport Range Rover. Eh, Ranger Sport. Range Rover Sport. Eh. Ou on a continué à l'iboma. Y'a l'iboma. Non, il fallait tout teka. Tout baxa, moi, bon, non. On a calculé en Zambé, y'a qu'au teka pour baxa. Non. Tout semak. Qu'au semé. Pessia papa. Et qui? Moticali, zéro. Au moins, on dit, moticali? Zéro. Mbonge zewa pi zero. Ezate. Sikoko baranenge nini? Na ebite. Na ngabe. Miso nangeza likolo. Ame. Ah! Eh. Paske uzali normal. Waso bate. Umu na pastera ibio. Nana ibio. Pastera ibio. Bibile lobini. Ezalaki periode ya elanga. Ya kokauka. Eh. Mwana nzambi atie kondima aseme. Aseme. Période ya kokauka atie kondima salinini. Aseme. Bibile lobini na periode ya nzala abuki 100%. 100%. Amen. Na lobi koto yokobuka 100%. Amen. Na l'action makasi ya semas. Eh. Onde ya muneno zanango. Hein? Ya suka yango. Yango. Wo ba varite. Verite mbongo nyoso na. Nyoso zala kinango yango. Yango na longwe ka transport. Okay, na komba Jésus. Zambi. Bozwe utaka na mapele. Eh. Mama oyo nyoso azana yango apesi. Alingi loboko ya Lola ekota likambo naye. Zambo lobi nyoso mutalonaga abukaka. Nengo seme mafra. Nomo na bazoye le karto. E mafra. Ya mafra. Meko za lebele. Kala mingi te lokola 5 millions. E mafra. Ya fra. Mikreza. Mikro kembe. Ondimi yango. Nandimi yango. Ondimi yango. Est-ce que o connecté parfois? Naza connecté. O connecté. C'est vrai. C'est vrai. Osa connecté. Oui. Osa sir. 100%. Oui. Kolega batia peperde. Oui. Kolega batia peperde. Kolega. One is a black. Eh. Osa kana. Batia peperde mosilikate. Eh. Nalingaka ngomba na bino wana 100% sir. Sir, eh. Maloba wana 100%. Toma ndalingaka ngomba. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Et Nathalie n'a mouni. Ah, bah, tu as pépé d'eau. Bazana rondima 100% sûr. 100% sûr. Oui, sa foi. Eh. Il faut pas les cacaca. Une foi sans limite. Amen. Eh. Ce que yo, ce que je m'en ai, je m'en ai. Ce que je t'en ai, je m'en ai. Ce que t'as lié une minute. Au point, on a mouni l'eau déjà fumé. Eh. Et fumé. A toi, personne n'a mené tes salines. Et fumé. Yaka. Kuja. Yaka. Na sakole lai. Sakola. Na sakoli mila moko mane. Bonga miracle. Na vina yo. Eh. Lokota. Nyose kobi ayo. Metela Yesu maboko makasi maboko. Ah. Lenoza mokolo nae. Zamba lobina sale bongo. Eh. Policier, basakanaga na bongo te hein. Eh. Tiens na poche. Ah. Poche no se tonda. No se tonda, fue tonda nyonso. Basakanaga na policier. Nyonso ya yo. Nyonso. Oh. Tika policier azwa bongo na e. So ki zamba pa moli muti yo tiki songi songi. Eh.
Ma bonza nyoso, lia. Miracomani, yango miracomani, bayamba miracomani. Jana pwesi ko kipe bangote. Miracomani. Koyoka mutute, eri alipangoli, koyoka mutute. Za miracomani, miracomani, za miracomani. Soldats à la gana poche belea. Les longs zamba le belion. Voilà. Oza soda. Oze soda pète. Nyoso. Nyos. Miracle money. Is a miracle. Nyos. Nyoso, nyoso, zaya yo zwa yango. Is a miracle mani. Tiana poche. Tiana poche. O kange ba poche bien. Kange ba poche no bien. Balobi ome la masangate olingana basi na mbongo yote. Ozalaki na problème moko financier, ozalaki nini? Naza nyonga batu ya 1800 dollars. Combien? 1800. Tovandi. Na monaki ye azana nyongo. Zamba lobi mutoki wana batu bauti ko semena kitunga. Na sali mabe? Te. Loba kasi yebisa biso. Olingo loba nini una mukuse? Nazaki na nyongo ya 1800 dollars. Akuma ipe ko luxa luka ngai. Bon, nazaki na ba possibilité te nakuma iko kosa e. Na ibise nazana kinchasa te mena za. Se kondengo zumi la komani. Olobini. Na sepel papa. Zela ye moko loba. Batela kimia tika ya loba. Yoka, yoso koza pasteur, olingagaba semena ministeri yose magate. Kange grise. Ha? Yo pasteur olingagaba kabolela yoyo kabakate. Ba pasteur ya bongo mbo pesa bangote. Ok. Kilt na yesu siri. Tomona na mercredi, hein? Kendo futa nyongo ya batu. Irakomani. Etela Yesu maboko makasi. Irakomani. Isa irakomani. Yes. Sakola na sakola. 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 Posa ya kozala na mbali na zomone zate. Ezabongo. Akoma frigide. Lo bananga soki na zo sakola. Ozo sakola, ndubi ya sakola. Ezabongo. Eza la pena mbali oyo na umona na vina yo, eza kako force. Ezabongo. Isa boy papa.
olotaga lokola mali demi na bandeko lota bongo me mikolo na lota moto na bandeko lota te me na santa kango vuma lokwa e monde ti na nzoto et na sanga na mbali OK o mususu na koloba le bossa batite po eza très sensitive mais la flasher moke po kondima na ezala tombola maboko olingi o sentir posa mbali mo koloni ayoka ka posa mbali te hein ata mbala simbie ayoka gani lokote atolo bi chéri ki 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 ao finga yo a normal te longola micro na zolo eza normal o pousa pembeni ya mwasi ato sali chi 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 digi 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 eh eza demo e fo mwasi oyo kaposa mbali mbali pa yo kaposa ya mwasi ya za pedete eya mokoloni na pesonction Jesus yes right now kutango ngawo I command posa na commande posa from Lola ta Lola to come upon this woman ya likola la mwaso yo Father when you created papata ngokeleke you also created a spare part ochaki pe ba parti ba pièce de recharge now siko yo na bendi pièce recharge amen na kotisi yango na kotisi yango na kotisi pièce recharge na kotisi pièce recharge na kotisi yango na zere ya fire esprit oh ba ibaki na zongisi ya sika na zongisi ya sika na zongisi ya sika na zongisi ya sika oye zali kolona nga na teli kolo ta yes yango wana ezongi ezokota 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 pow tende raise again tell me say you spirit yo kama explicate ta. Scream danga scream and go danga bekede scream and go danga bekede libere biloko naye libere ango libere ango libere bima na nzoto kamata come out bima come out bima come out bima come out bima gango tika vida bima gango tika vida ganga scream ganga cow kende cow kende cow kende Lelo Nakosuka boyete Operation Ras Operation Okay, woman, stand. Voici Téléma. Tell me. Yep, sir. When I prayed, what did you feel? Tango na bondeli po na yo oyoki nini? Nazo kondele force mo ko ezo bima na nzoto. Nazo kolo ko force mo tango zo betanga ezo bima na nzoto. Mobali azawa. Mobali na na o to zaka na e a voyage. Azawa bene me. Tout bien à la soute, mais si vous en avez comment vivre un amour de soute. Benga mbali na yo. Après benga nga na téléphone na yo kanini. Pesa rapport. Naza l'homme de Tikotak. Oui. Skolingo peta maboko po. Peta maboko zo boya ni. Ah. The power
of a seed. Guya ya semence. Brings healing. Ebenga ebenga ka guérison. Seed. Semence. Brings healing. Ebenga ka guérison. I hear another woman in my spirit. Na yoki mwasi moko mususu na esprit nangai. Called Nicole. Kombo na yo ezali Nicole. Can you come if you're Nicole? And this Nicole comes from Bibwa. Nicole nazo benga uti Bibwa. Uti Bibwa. Nicole. You come from Bibwa. Yo ozala kana Bibwa kuna ndo uti. I can see you by the Spirit of God. Nazo mwana na Spirit ya Nzambe. This Nicole I'm saying, talking about by the spirit of prophecy. Nicole onazolo by the spirit of prophecy. You gave birth to children. Obota kimwana. Children. Bana, pardon. They went abroad. Bana ngo ba voyage en étranger na poto. Who is that Nicole? Is that nani? Huh? Huh? Ezangai. 25 years you have not seen your children. 25 ans omona bangote. Eza bongo. A certain relative came to visit you. Mutu na famille mosusu ayaki ko visiter yo. You wrote, I see you writing a letter to your son. Na mone okomi lettre otineli mwana na yo mobali. Eza bongo. Your husband lied to your children that you died. Bana na pardon. Mobali na yo alinga kete akosa akosa kibana na akosa kibana na yo ke yo so kufa. Eza bongo. When the children grew up, they knew that the mother in the house was their mother. Sikoyo tango bana ba yoko kola ba komi ba mikolo ba kanisa yika ke mwaso azalaki na ndako wana yende mama na bango abota bango. Ah? Eza bongo. Eza bongo. But when you read the letter, that's your son who is a lawyer. Nasima tango komaki letre mwana na yo oyazali avocat came to Kinshasa to look for you with the father. Ayaki na Kinshasa koluka yo elongo na papa. Eza bongo. Amona kiete. Amona kiete la kisaki ngayete. Ayaka atindi bandaka na lobi. Boke na koluka ni kal place azali mwana. Aye. Sikonga pena kei na sukoli pena siminzoto na kei tangu na komi kuna na banda na bando zela ye ya moko ayeko ya alabina ngana koti na mtu kasikoyo to komi akende na ya tambu singa imboka mbimba komi ni nyaso tambu singa ngabi bute komi oyinda sikoyo usolo bana oso kena nga wapi mwana pena zomo na yete aya kiti singa kelke par na flat mwa wengabi na wakota wa flat te na bimina libanda na koti siko na kati ya kayo kioske moko boy na fandi yepa keiti kozonga zozonga alabina nga mwana alobia komona yote siko ya bina mwana komona yote eh icha sabako eza moko lo nanga ya ya Kombo ya mwana na yaza nani? JR. Kombo na ya JR kabisa. Tala kamera olo baji. Avanda gawati? Azana Brussels. Azana Brussels. Oebi address bisika za? Na yebite. Akenda ba na age ya 5. Tina lelo na mwana kana nga yete. Atapelera yake ona mwani pa yete mwosali na nzame. Mubali na yo kombo na inani? Kabisa msambi. Asala gani na Brussels? Azaza politicien na Brussels. Siko ya yaki pe azali siko yo conseiller ya azaki liboso conseiller munjitu. Siko na yebite so azana ni pona mona ka pe yete ayaka neki sasa na mona ka yete na kena ata pa bandeko na ye bandeko ne bazo pesa nga address na yete balobi azala kana ye na nani address te azala kana ye kaka olobi mwana azana Brussels. Azana Brussels. Kombo na ye nani? Kombo na ye JR kabisa. Siko tala kamera lo JR kabisa ngana mama na yo.
Tala kamera. Ya kabisa ngana za mama na yo. Ya ka. Ya kama ngana mwana taya na kufa bwana mwana yo te ya ya. Ya kabisa ngana za mama na yo. Na za mama na yo tani mera pa musa na za mesambela na sola la tana mwana nga pas na moteme. Azola ndayo. Pas na moteme leki. Pas na moteme leki pas na moteme. Sko pesa ni mera telefone. 081-157-48-09 Adresse Bishiko Vanda. Nazana Bibo et par grand terre, Nana Yabia adresse te pona Kestigan et Siga offanda te. Babi Missaking Ananda, Kunakanende par grand terre, Nazananda, Kutemusan Nanza. Babi Missaking. Babi Missionanda. Ponani. Place Nazako Kufutel en Bongweza soute. Oh, Babi Missionanda Kupani. Pisotes of a millionaire. Pesanga Bitungo, you so friendia. Mama. Kendo foutelandako Kendo foutelandako Yera nga bitunga wana nyoso Kendo foutelandako Pona nino foutelandako te Abwa kisakio alobi akanishi Nzamba bosa niyo Nzamba bosa niyo te Nasakoli pona yo Kendo lo foutelandako Local and Thomas est ministère au Yorokangaye. Na pesi offrande nyo soba pesi ya dimanche. Kenda, mwayola la libande zate. Bizo toza bana anzami. Toza na bolingo ya anzami. Kenda, ofute landako. Pesa liputa. Lokoto tia wa. Tia nyo soa. Zwa nyo so tia wana. Bogota. Locota, mama, locota. Na sakoli pona yo Mwana na yo akolokalize yo Yo lokota kaka Eri nazo sakola yo zo lokota mapamboli Oye zae banderi ya makambo ya vina yo Mwana na yo akoluka yo Mbongo akoyela yo Okotonga lupango Okosomba mituka yes. Okobosa na pasi nyoso mwana na vina yo Lokota lokota nyoso ya yo hey. Gana ndimina bima kilti vidi Mais moi, je suis en train de souffrir. Ce qui campagne à Kingabweza, je suis en train de souffrir. Je suis en train de souffrir. Je suis en train de souffrir. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me close, return this side. Will all us right for it today. He will make a way. He will make a way. Kanga. Sunga yaka. We cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me close to this side. Yeah. We love us right for it's today. He will make
mwana mutu mosali na nzambe na ebele oni na kosala mpona yo te nkolo na yo abakisela yo lisusu papa abakisela yo ya ndenge papa na ebeleko na kopesa yo te papa na ngai yawe na yo vrema tala yo mpenza lisusu makasi papa na ngai olalisi nga lelo na ndako na kolala na ndako nikolala epai ya bato baninga eza mpasi ata epai eza ndeko na yo eza mpasi eza mpasi bandeko na ngai e papa nzambe na yo abakisela yo ya mingi papa na ngai nzambe na yo asifongola yo misu ya mingi papa papa soko ozalaki mwana mbene na yambi yo papa na ngai nayebi na minito nini okoki kosala mpona yo tobabelesa nzambe na yo wana papa na ngai asalela yo ya minene asalela yo ya minene asalela yo ya minene koleka asalela yo minene nayebi eloko nini nakopesa yo te papa na ngai babelesa nguya wana nzambe apesi yo apesa yo ya koleka papa afungola misu ya koleka oyebi ngai tomoni ngai te kasi mokolo alobi nabengi yo ngai bi papa nazobenga yo ozokata nalobi papa ezali ngai olobi na nga ekei kenda na ndako na yo ndako leka awa moyela ye saki kilt na ye sili eza na motere akoki komema eti ndako motere moko azawa motomotomotomotoibanda kenda ofuta ndako moto ya moto soko oza wana asunga mama wana bokende na ye ntina bibu otiki kosenga ye eloko te motere moto ya moto kende otika ye oyo akozonga ya bokolongono ya nzoto tina ya kokende lisusu na mboka ya bapaya ezali deo ong la santé c'est la richesse amemeli biso club de santé la santé c'est la richesse bazali na mashine oyo ezali kolakisa maladi nyonso oyo ezali na nzoto ya moto otie makolo na yo na mai batie nzoto na yo na mashine maladi nyonso ezali kobima yango moko na malembe nyonso tala ndenge maladi ezali kopakata mbangu tala mai ekomi noir mpe salite elingi koloba maladi nyonso ya nzoto na yo ekei yo mpe na mbala moko moto atelemi abikisami mpe atamboli pepele spécialiste ntongo brian azali kobikisa rhumatisme diabète prostate mokongo pasi bavertige onga miso kilo estoma etungisa yo mbula na mbula tension esilaka te batache na nzoto spécialiste ntongo brian azali kobikisa mpe kosilisa yango bazali mpe na service ya radiologie échographie mpe ezali o laboratoire complet oyo ekotalisa maladi nyonso ezali ndeko kima kaka mbango na première rue dilandos na avenue bonakei numero 1 na limete industriel to mpe obengi bango na nzela ya singa na lombango mpenza tala kamata bik kamata papier koma numero zwa noki 09 93 23 93 25 club de santé la santé c'est la richesse mbongwana na kati ya république démocratique du congo l'autre vidéo chrétien en exclusivité tapez www.kazarema.fr.